Bonzambe ezali nini? Tobengi bonzambe relation ezali na kati ya moto na na nzambe akila ye. Yango tobengi bonzambe, yango tobengi spiritualité. Ezali relation entre mutu et kelamu na mutu akila ye. Ezali relation unique et individuelle. Moto moko akoki kokota na kati wana te. Ok. Moto moko akoki kokota na kati wana te. Moto moko te akoki koyebisa yo ndenge ezali te. Parce que ezali yo na nzambe na yo. Nzambe na yo azali na kati na yo. Donc ça wana suffit. Et loko nini ngolo ba wana, ngolo ba ke. Na makambo etali bonzambe. Ezali nde mutu ye moko, mutu ye moko na nzambe na ye. Ezali na troisième personne te oyo fwa kota ate ya muninga ayebisa muninga nzambe nde nani. Nalingi notion wana olobelango mwa polele polele ke makambo itali bonzambe ezali nde mutu na nzambe. Il y a pas une troisième personne qui intervient pour soit disant que prêcher mususu. Eloko nde ngoloba. Nde eloko na ina loba nde. Mais biso sikoyo tozaki na bonzambe wana ya koki ko provoquer ya ko changer la cour ya makambo à partir ya bonzambe na biso. Mais siko différence entre biso na ba mindele ezali que mindele baza ko sala yango na ndenge ya bomoto ya ndenge ya libanda ya ba machine. Et puis en détruisant la nature. Mais biso tozaki na harmonie na nature. Biso tozaki ko sala yango soko ngo sala yango oza en harmonie na nature. Na kopesa mingi penza ndakisa ya papa Kimbangu. Papa Kimbangu azalaki na kati ya tonga ya bamindele. Mais tango bonzambe na ye etelemi. Tango bonzambe na ye, ya bomoto na ye, ekomi makasi. Akoma kosala makambo, oyo, ekukai kokota na mutu ya mindele te. Oyo bango bakukai kosala. Yango koyina bayinaki ye yango. Paske bango, musala na bango ezalaki ya kokata biso misisa na bonzambe na biso. Metango siko bamoni mutu, aza komanifeste bonzambe ndenge wana, pamba te batu ba mususu ba landa ye. Ba mona ki lokola akoki ko kreye revolution. Akoki ko kreye batu ba koma ebele ba empêche bango. Ba sala misala na bango ba ye la ki ko sa. Yango wana na linga ki ko nyata sete makasi na ebandeli ya koloba ke. Mutu moko te akoki ko ya ko yebisa moninga oyo nzambe ya lobi. Parce que nzambe na moto bazali bomoko bazala bomoko mutu na mutu azali na bonzambe na kati bonzambe za eloko ya kati ya kati esengeli siko na mutu asala makasi ya komiyeba miyeba kolisa yango po akolisa yango donc mutu mususu te akoki koya koyebisa yo ke nzambe alobi osala boye osala boye wana ezali makanisi ya mutu wana pour preuve o ba belge bamemaki bayaki nde ko impose eloko toyeba mutu na makolo na yango na makolo te parce que ezalaki na mutu na bango ezalaki makanisi na bango ba impose yango na biso ben na bazoko loba ke ezali nzambe mutu alobi sikoyo na tuna yo mutuna boni boni awa epana bango na poto babomaki koboma pona bakomisa batu bandima makambo na bango wana bonzambe ba imposaka bongo e bongo sikoyo epana biso kanisa nano eloko nini bakoki kosala pona bandimisa biso makambo na bango. Sika bayaki ko raser penza. Ou ça ou rien. Donc, ou ça ou rien. Basala ki koleka. Ah, tcha. Basala ki koleka.
soko moni lelo sikoyo batu bazali kaka boye na biblia na bonzambe na ya oyo ya baba ezali maladi o batikela biso parce que onyokoli tellement moto suka suka amoni siko monyoko wana komi lokola e komi normal comme non de atikala nango apesa ba koko na ye bana na ye bana tibiso lolo to tikala nango voilà le Paul Dier je me ba missionnaire na ye ne bozo ke wana ba yebi ke kozo mosi ya muninga za mabe ba yebi nzambe za nani bango moko ba reconnaissa mais pour na nini kasi ba mele bizo christianisme papa kaimbe pour na nini ba yeba ki ke toza na bonzambe ba ke me mele bizo christianisme pour na nini. Kasi yango nazoloba, christianisme ba memela biso, ezali pona, ezalaki instrument na bango, ya kofande la biso yango na mutu. Ezalaki lokola, ABC na bango, ya kofande la biso na yango na mutu. Oti koloba awa, denge Leopold II, azali koloba na ba, na ba, na ba missionnaire, liboso bake batinda bango kuna na, na epa na biso bazale ko kotisa bango ba formation ya ko lakisa bango ke batu epa ebozo ko kende wana bazana bonzambe ya makasi ya kafuka wana Leopold II. Donc bozo ko kende kuna te pona ko lakisa bango bonzambe po bayebi nzambe bo bazalaki basango bazalaki ba missionnaire deja ya ndenge ya ndenge ya mindele abi o ya bi ko sala kawa boke yango te boke ne kolakisa bango yango te parce que bayebi makambo na kole kata bino kole quand même bino bayebi bonzambe bazali na bonzambe yango komona babengi epai msusu babengi nzambe ya pungu epai msusu babengi Maweja Nangila, et pas Msuba Bengi, Zakomba. Mbote Bandeko, Mbote Lissusu Mingi, Bandeko ya Congo, Bosipo Meseni, Naba Seri Oyo, ya Mkolo ya Yenga, Otokomi Koye Labino, Potolobela Makambo ya Mboka, oui, Tolobela ka toujours Makambo ya Mboka, et Tolobela ka politique, et Tolobela ka Makambo ya ba musique. Mais oyo ezali mozindo ya makambo ya mboka bosibo meseni c'est pourquoi même bomona kabiso na ba kutrema tokomi ko koya un peu na ba bubu ba biloko oyo ezali pembeni ya biso po ide na biso ezali na sima to essaye ko buka buka makambo ebele oyo ba colonisateur ba belge baya koya biso nyonso ba kongole to yebi baya koya na Congo mendenge baya baya na objectif oyo papa Kayembe Mbombo alobela bino awa objectif ya bango baza batu ya mayele bango nde bazali batu biso toza ba biloko toza même pas banyamate biloko bakoki koya ko boma biso bakoki koya ko sala oyo bakoki ko sala bakwe koya kozwa o bakozwa ba imposer biso eloko nyonso o bango bayaki ba wone zaki objectif na bango tolobeli makambo wana na ba serie emission eleki tolobela ki pe makambo ya kita ekolo tolobi même mboka na biso moyen avancer zalite parce que mundele atika système papa ka yembe lobaki a système ba évoluer o ya ba immatriculer o na ya bangamba o système wana ti lelo na Congo ezali papa kayembe lobela ki yango mingi ba évoluer nde classe politique na biso ya lelo na bana na bango nde bazo konza Congo bango nde ba évoluer o bazalaka area ya nini ya ba belge bo toye ko koma après wana okuti ba misusu nyonso etikali sikoyo tolobela ki la fois passé to pousana ki mwa muke tolobeli makambo ya melanine. Melanine ezali eloko ya munene o ezosala ki bomoindo na biso. Papa Kayembe afandela ki yango, asala ki demonstration alobeli makambo ya melanine, alobi ke biso bato mindu, ifale to sepela kozala mutu mwindu.
biso batu mwindu il fallait to kima ba produit to tika ba produit o ezo changer po na biso c'est pourquoi to mona ba koko na biso ba otika na mabele polele ba otika ya to nini tolo polele pas parce que bazanga ki bilamba ba yeba ike moi inde bilei na biso papa ka yembe alobaki yango babi moi inde bilei na biso mutu mwindu soka zui moi azo kolisa makambo ebele na nzoto. C'est pourquoi to bengi moi eza bilei. Kaka moi wana eza kopesa biso bonzambe. Kaka moi wana ezo pesa biso makasi ya nzoto. Kaka moi wana ezo memena biso makambo ebele oyo ndeko na biso Irene Kayembe asala ki difference entre biso batu mindu na mindele. Mindele baza pembe bongo parce que bazangi melanine. Yope mutu mwindu soko deloko bandoko mapembe ozo kim ozo zanga melanine. Et il faut boyeba que ko zanga melanine zali très dangereux. Papa ka yembe alobaki awa. Ba mindele bayoka kabiente, ba mindele guna bango eza kitoko te, eza 100% te. Ba mindele ba mona kabiente pona ba misu na bango soit disait ya bleu wana. Ba komisi yango neti yoloka ba fashion lelo. Ba mona ka bien te, bazana problem. Bazana meme ya problem ya kobota. Po melanini nde, epesa ka pe makasi ya kobota. Makambu ebele. Seke, biso oyo to sayi laka ba produit par exemple. Po to koma pembe, il foto tika yango. Paske, el tozo koma pembe, tozo koma ka neti mundele. Alo mundele, azanga melanini. Yo lingi ozanga melanine neti mundele. Po ozanga ba kapasite nyoso oyo biso ba mindu tozana ngo. Po na biso ebela kate. Kansere ya po iza rare. Yo mutu mwindo zwa. Me soko bandoko ma mundele. Yo oko zwa kansere. De makambu ya minene minene. O esali ke to sepela. To zana esengo. To kumi sanzambe. Ndenge akela biso batu mwindo. E pi papa ka yembe alobaki. Biso nde nzambe akela biso batu ya liboso na mukili. Toza la jalou na position na biso wana. Batu ya liboso na mukili, mutu ya mwindu. Epi wapi, kaka na Afrika. Epi Afrika angope musika te, kaka na parti na biso ya Ekwater wana, na se Ekwater. Mutu mwindu ya liboso abima wana. Nde yango wana tozo continue sikoyo. Ndenge tolobela ki melanin, papa ka embe. Alobela ki makambo ya gland o eloko ba beng organe ba beng za kana mutu na biso na katikati ya cerveau na biso gland pineal albi eloko na nde ezoe la biso makambo ya minene ki bonzambe alors nde sika to check deja makolo poto koma na aspect ya ki bonzambe alors sikoyo nde bo permettre que na benga sikoyo nde konangai Irene Kayembe po aya ko koti sabiso na muzindo ya question oyo ya titre otoche voici comment le belge a détruit le peuple muntu la spiritualité du peuple muntu belge aya nenga ya wana aya na ba mission ebele ko sili sabiso pena o ba ko sili sa batu carrière belge aya ko sili sabiso carrière kokamba kokonzamboka na biso kokimisa kibonzambe na biso balange na biso ba français otolobaka ba anglais otolobaka mais soko tolobi lingala tala ye lingala ya pauvre po nini belge ya kuboma yango alors na lingina kotisa ndeko na biso Irene Kayembe na masolo na biso na bombote mbote papa Irene Kayembe mbote mbote ndeko na ngai mbote na bandeko nyonso bazali kolanda biso na mukolo ya lelo. Na sepeli mingi kozala na bino toka bola encore elongo makanisi na biso. Ok. Na sinyale mino ke ndeko ndenge tozala kana yawa, toza ville moko te. Biso nso toza na Angleterre. Nga naza na nord, na Newcastle. Yaza na sud, na Portsmouth. Eza ville moko ezali un peu frontière na France. Bango po bakene France, ezala kala une minute bakomi na France. Mais biso toza musika na nord. Donc ndenge azali wana toza esika moko te, toza musika musika. Ye ngai na nord, ye na sud ya Angleterre. Donc sikoyo
nalingi na pesa ye maloba akota abanda kusololisa bana mboka makambu oyo etali kibonzambe ya muto babengi tolobaka peuple bantu soto bi peuple bantu eza essentiellement biso na na moko tolobi peuple muntu muntu nde nalingi na pesa yo papa Irene maloba lobela bana mboka kota na muzindo expliquer bana mboka olobela ki melanine olobela ki glande pineale olobela ki biloko mibale wana eza connecté na kibonzambe alors fungola bana mboka ebandi ndenge nini Matondo, matondo, ndeko verron. Déjà, pour la tozongue la lissou masolo na biso yambala eleka, na lobaki makambouana ya melanine o tozali na yango en tant que batumwindu ezali très très important. Na kope sandakisa, pour na batu ba comprendre malamu na panneau solaire. Omonaka mingi mingi panneau solaire ezalaka plaque ezalaka na plaque wana ya muindo akaiso okuta panneau solaire moko na ba plaque ezanga kozala na couleur ya muindo te a plaque nyonso ezalaka na couleur ya muindo pamba te couleur ya muindo ekaptaka énergie et amagazinaka énergie alors lokola panneau solaire ezalaka omona et qu'on capture énergie solaire na lumière si ma énergie wana va transformer yango pour na ko fonctionner ko faire fonctionner ezala mwinda ezala na moya lelo kutu ezali na ba machine ko fonctionner na énergie capturée à partir à panneau solaire ndenge pe moko oyo muto moindo azali ko fonctionner à travers le poso ya moindo ozoko attirer ko captiver énergie nyonso si ma énergie wana yango nde ezoko sala que o fonction et faire fonctionner motema et fonction et faire fonctionner ba organe na yo nyonso na ndenge elongo bani mais lokola tozo kokende mingi penza na kokota na makambo ya bonzambe la même énergie wana ozo ko capturer à travers énergie solaire ekoti na mélanine yango pe énergie wana ezo ko tchayo na kati ya synchronisation na bonzambe eloko nini na kobenga bonzambe na temps oyo na minute oyo ezali synchronisation oyo yo okozala na yango à travers mélanine na cosmos na univers kibomoko synchronisation yango loba kibomoko oui c'est-à-dire kibomoko oyo kokota yo na univers yo na cosmos na biso tant na lobi cosmos na biso na lobi univers elengi koloba ndenge par exemple mbula ekobeta ndenge elanga ekoya ndenge butu ekokota omonaka biloko nyonso wana elandanaka automatiquement okomona jamais te ke no ete eye koya na milieu ya na décembre ou bien na liboso ya printemps iloko nyonso wana eza na ordre moko boy ezoko landana okomona jamais alors jamais eloko moko elongwe na ordre eye koya liboso ou bien soki ndenge nini ezali univers ndenge ezali régler okomona mbula ekobeta d'une certaine manière donc nyonso wana eza bien établi na cosmos alors tango mélanine na biso bato moindo ezali tango ozo kosalela yango malamu malamu ekosala en même temps na
univers ordre univers et à cosmos wana yango komona que butu ekoya kaka tango butu eyaka tongo ekoya kaka tango tongo eyaka yango komona babenga kango lisusu horloge biologique parce que yango nde ezoko déterminer tango nini okolala pongi ezala toza na été butu ezoko ina soki na 22 heures mais okomonaka yango ekorapele yo que tango iyo ekoki mpona olala pongi tango iyo olamuki boni boni okotuna par exemple na bamboka boni boni bato bazalaka na bangonga te na baalarme te lokomoko te mais bakolamuka tango tongo etani ndenge nature ezokolakisa bango parce que nature wana ezali na kati ya connexion na melanine na biso mbala elekaki nalobaki makambo mingi toza komona na kati ya nature awa ezali pe na kati na biso ezoko faire partie na bo biso okay. Alors yango musala melanine eza kosala c'est-à-dire kokotisa biso en connexion avec l'univers avec bonzambe na kopesa ndakisa mosusu ezali ya na moyo ya lelo surtout na bamboka mindele awa tozali na ba meteo par exemple okomona na meteo balobi mokolo ya yambo mbula ekobeta na ntango iyo ekosala boye moyo ekobima tusa ndenge nini ba meteo ezokokoka kopredire ndenge wana or meteo ezali mashini mutu asali na maboko mpona kolakisa ke eloko nyonso mutu asali na maboko eloko nyonso toza komona awa na se ezali na kati na biso mpe lokola yango wana omoni likolo ya melanine wana bakoko na biso bazalaki kojouer role ya meteo wana kaka na eboyi ya koloba mbula ekobeta mokolo boye mokolo eboye elanga ekokoma makasi mpo na nini mpo bazalaki koutilize melanine na kati na bango mpona kosala bapredictions wana mbala eleka nalobaki lisusu awa ke bazalaki makasi na astronomie astronomie wana ezali entre autres connexion ya melanine na univers na cosmos yango wana bazalaki kozala en mesure ya kointerprete ke sanza ndenge ezali boye ndenge ebimi boye ekosala boye ekosala boye donc bazalaki na connexion wana alors soki tokei na chapitre wana yango tozokobeta sete koloba na melanine ndenge wana kaka ndenge omoni ezokopesa banini ebele yango mpe nde bonzambe ezali kopesa biso bonzambe ezali nini tobengi bonzambe relation ezali na kati ya moto na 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 nzambe akela ye yango tobengi bonzambe yango tobengi spiritualité ezali relation entre mutu ekelamu na mutu akela ye ezali relation unique et individuelle moto moko akoki kokota na kati wana te ok moto moko akoki kokota na kati wana te moto moko te akoki koyebisa yo ndenge ezali te parce que ezali yo na nzambe na yo nzambe na yo azali na kati na yo donc wana fi eloko nini ngoloba wana ngoloba ke na makambo etali bonzambe ezali nde mutu ye moko mutu ye moko na nzambe na ye ezali na troisième personne te oyo fois kota ateya muninga ayebisa muninga nzambe nde nani nalingi notio wana olobela ngo mwa polele polele ke makambo etali bonzambe ezali nde mutu na nzambe il y a pas une troisième personne qui intervient pour soit disant que prêcher mususu elo ngolo ba
nde eloko nalingi naloba nde epai tokokomela awa naza kokende malembe malembe mpona bandeko bakomprendre malamu epai toza kokende relation ya bonzambe ezali makambo etali yo na nzambe na yo nzambe na yo mpona nini parce que nzambe moto akela yo makambo nyonso oza komona yo na misu na yo ezali na kati ya mutu na yo eloko moko elakisi te ke makambo oyo yo ozali komona yango mpe ngai naza komona parce que nyonso ezali na kati ya mutu na yo eloko eza kosala ke ntango mosusu soki toza na yo papa Veron tofandi esika moko tomoni makambo ya ndenge moko yango nde eloko elakisaka ke yo na ngai tozali ekelamu ya nzambe nzambe wana aza kolakisa biso makambo ya ndenge moko na moma moko alors na ndenge relation wana ezali kaka yo na nzambe na yo na kati na yo démarche ya kosala mpona mutu soki olingi okolisa bonzambe esengeli okota na kati na yo omeka komiyeba malamu malamu na ndenge ya oyeba kokomprendre makambo nini nzambe na yo akolobela yo na kati na yo mais lokola toza kolobela makambo ya bamindele ndenge bayelaki biso bayebaki likambo wana mpona bakonza biso esengelaki na bango badekonekte biso na eloko oyo badekonekte biso na bonzambe na biso oyo ya kati na biso alors mpona kodekonekte biso ndenge wana bayeba kosalela yango malamu yango babandaki nano na kochange biso bakombo soki otali mingi bapesa biso bakombo omona oyo ezali kombo ya kikristo omona bachange biso ba langue ya kolo bachange biso ba histoire badekonekte biso na culture na biso na ndenge ya kosala biso toyebaki ndenge ya kosala mpona mutu na mutu ayeba kokota na kati na ye asolola na nzambe akela ye moko individuellement na bakoko na biso oyo bazalaki na nivo wana ya kokonekte na nzambe yango wana bazalaki na facilité akoki koinfluence makambo oyo kosalema na mokili tel que akoki koempeshe mbula ebeta na minute wana oyo yango ezokobeta ezali connexion wana ya kati ya bonzambe oyo epesi biso epesi ye role ya kosala lokola meteo mais non seulement kosala lokola meteo mais akoki mpe koinfluence mpe lokola na kati wana achange ordre ya makambo na ndenge moko boye wana ndeki bonzambe seke akomi neti nzambe akomi nzambe parceke akomi tozalaki na kapacité meme olobi ya kochange situation ke olobi mbula ezoya ebeta mingai na boyi ebeta tozalaki to na bakapacité wana tozalaki na kapacité wana mais différence entre biso na mindele ezali ya mondele aza kochange babiloko wana parce que ndenge oyebi baprovokaka bambula epai mosusu baprovokaka il paraît ke biloko lokola batsanami wana ezalaki provoke baprovokaka ba earthquake comment on appelle ba tremblement de terre à partir ya ba laboratoire na bango mais biso sikoyo tozalaki na bonzambe wana ya koki koprovoke ya kochange la cour ya makambo a partir ya bonzambe na biso
Mais ce qui est la différence entre biso na ba mindele ezali que mindele baza ko sala yango na ndenge ya bomoto ya ndenge ya libanda ya ba machine et puis en détruisant la nature. Mais biso tozaki na harmonie na nature. Biso tozaki ko sala yango soko ngo sala yango oza en harmonie na nature. Alors, des questions que na pose yo mais mingi ezala ba ndeko na biso ba mindu ba bantu ezala ba mindele ba même mindele bango mo dia ba ki et loko tumane osala za kindoki comment ndoki akoki koza na harmonie na nature sans qu'il a détruit nature parce que ndoki oh biso lelo to yebi ezali muto yo abomaka muto ya salaka mabe alors et loko zo ba wana muto asa na capacité à ko changer le cours des événements na ndenge ya ba congolais na ndenge ya ba bantu lelo ba obenga ye ndoki Mundele pe abenga ndoki, c'est pourquoi diabolisa yango aloba botika ezaki ndoki makamu mabe olobi nini papa ekai kasi yango na lobi nde pa yango tozo kokende poto kota mozindo OK abenga ndoki ndenge wana ou bien a diabolisa yango pona a disconnecter biso alongola biso na kati ya connexion wana ya harmonie na kati ya nature. Parce que ndenge na uti koloba awa différence ya ba koko na biso na ba mendele ezalaki na niveau wana koko ba koko na biso akoki kosala eloko pona kosala te pona destruction te akosala ndenge peut-être esengeli kosala donc ata soki ke alingi a empêcher mbula ebeta et kozala te ke a empêcher mbula wana pona kosakana tant mususu akwampeche mbula parce que batu bakufi na nzala ou bien mbule beti ebele na tango wana bilanga ebebi ozomona eza na tina ya kosalisa batu pona ba biloko ebeba mingi te alobi ba empêche na ino mbula ebeti mais avant ça la biloko wana lokola zali na kati ya harmonie na nature na kati ya harmonie na cosmos akosala yango selon ndenge cosmos ekosenga selon ba norme oyo ya cosmos ekosenga mais soki otali na mindele bazo kosala yango na ndenge ya brutalité sans consulter qui que ce soit en détruisant même ba makambo susu. Na ningi na ibisa yo sala keba ou o expliquer bana bana Congo ba terme cosmos et tout ça ba mingi lelo koma ote eza makambo ba science occulte il faut expliquer ba terme wana eza ka ba mot mais pesa ngo signification claire parce que to boy awa ba ya baloba ote ba komi ko enseigner science occulte na télévision et komi makambo antichrist a komi polele na télévision to za ko te po et distraire bana Congo te to ngi bana Congo ba landa makambo yo ba yo ka ti bunzambe na bango yes solo ba kolimbi sa biso mingi parce que biso nyoso to zali déjà na syndrome ya ba mindele yango omoni ti ba minoko na biso tozo koyeba ngo lisusu malamu te mais cosmos na koki kolembola ngo na ndenge oyo na ou bien univers na lingi kolembola ngo na ndenge ke mabele na mapata na ba sanza na ba biloko nyonso toloba mokili mokili c'est-à-dire yango na bengi cosmos soki na lobi mokili wana ça veut dire que na batu na ba nyama na ba zamba na mabele na ba mapata na ba sanza nyonso wana kotia na kati na moyi eza na kati donc l'ensemble de tout ça mais sikoyo bonzambe na biso ezalaki kopermettre mutu akota akomprendre azala bomoko na mokili c'est-à-dire azali na bomoko na mabele azali na bomoko na moyi azali na bomoko na sanza azali na bomoko na nzete na mapata na mapata azali
azako na mai na moto na makambo nyonso azako kom azako communiquer na yango azali ko comprendre na yango hein ezali yango nde bonzambe na biso yango na na lobby ezali difficile moto akota na kati tango mondele ya kutani na eloko wana esengelaki na ye akata connexion wana eza lokola soki okuti bato na kati ya ndako na lumière tout ça olingi atake bango okati courant okati courant bato batika na kati ya molili na molili wana panique kokota mususu bakopakata mbangu mususu okoyeba kokontrole bango parce que eza na kati ya molili yango wana pe mondele ntango aye eloko na ye ya liboso esengelaki asala ezalaki ya kodeconnecte biso na bonzambe wana mpona nini parce que amonaki yango ezalaki eloko ya monene oyo biso tozalaki aye okuta biso na yango we amonaki eloko ezalaki monene amonaki bokasi na yango amonaki bokasi na yango na kopesa mingi mpenza ndakisa ya papa Kimbangu. Papa Kimbangu azalaki na kati ya tonga ya bamindele me tango bonzambe na ye etelemi tango bonzambe na ye ya bomoto na ye ekomi makasi akomaki kosala makambo oyo ekokaki kokota na mutu ya mindele te oyo bango bakokaki kosala yango koyina bayinaki ye yango parce que bango musala na bango ezalaki ya kokata biso misisa na bonzambe na biso me ntango sikoyo bamoni mutu aza komanifeste bonzambe ndenge wana pamba te bato bamosusu balanda ye bamonaki lokola akoki kokreye revolution akoki kokreye bato bakoma ebele baempeshe bango basala misala na bango bayelaki kosala nde koboma babomelaki ye yango bato nyonso oyo bakomaki kosambela ndenge ya mindele bakendaki kosambela ndenge ya mindele na fasilite te ezalaki ya kobeta ezalaki ya konyokola ezalaki ya koforse kibonzambe oyo bango bamemelaki biso bayaki nde na fimbu bayaki nde na masasi bayaki nde na metode nyonso ya koimpose ayaki na bamethode nyonso possible ya koimpose ya kopuse bato basambela na ndenge na bango or ya bango deja ezali kosambela te ya bango ezali mouvement moko eyaki mpona but ya kofandela bato na kati ya motu mpona koexploite bango lobe nango na mwa mozindo papa lobe na mwa likambo mouvement na bango wana parce que nayebi kezokende na oyo ya biso bonzambe na biso me nalingi lobe anano mpe mouvement wana eyaki tobenga ngo ka mouvement oyo eyaki oyo bamoniki mouvement oyo nde bino bozwa yango botika oyo ya bino mouvement wana eza nini mouvement wana yango nde tobengi religion yango tobengi christianisme mingi mpenza mpona kolobela na mboka na biso ezali christianisme ezali nini eloko ezalaki nini eloko christianisme ezali ensemble ya ba tradition hein ensemble ya ndenge ya efandeli na bango basangisi yango na ba mythologie nakoki kobenga mythologie ni omoni lokola masapo basangisi efandeli na bango na masapo na bango na ba ndambo msusu ya efandeli na masapo oyo bango bakutaki kuna epa na biso na ba égyptien basangisi nyonso wana
yango basali yango religion. Alors, ba bengi yango religion na ndenge que basangisi nyonso wana ba komi ko imposer yango na batu pona koloba yango nde Nzambe alobi. Yango nde makambo Nzambe alobi. Yango wana nalingaki konyata sete makasi na ebandeli ya koloba ke mutu moko te akoki koya koyebisa moninga oyo Nzambe alobi. Parce que Nzambe na moto bazali bomoko. Bazala bomoko. Mutu na mutu azali na bonzambe na kati na ye. Bonzambe zake ya kati. Aya kati. Esengeli siko na mutu. Asala makasi ya komiye pa. Komiye ba kolisa yango. Po akolisa yango. Donc mutu mususu te ya koki koya koyebisa yo. Que Nzambe alobi osala boye. Osala boye. Wana ezali makanisi ya mutu wana. Pour preuve o ba belge ba memaki. Ba yaki nde ko impose. Et le côté tu es ba mutu na makolo na yango na makolo te parce que ezalaki na mutu na bango ezalaki makanisi na bango ba imposer yango na biso na bazokolo ba que ezali Nzambe mutu alobi ezanza Nzambe te ekoki pe kozala Nzambe te. Parce que Nzambe aza na kati na yo moko. Nzambe akokende kokota na kati ya mutu moko songolo pakala te, po songolo pakala wana aya koyebisa yo makambo etali yo. Ah, de principe de base yango wana. De principe de base yango wana. Que yango wana tango na zayi kote fini. Oza la européen, oza la asiatique. C'est pourquoi tu prends la asiatique ba japonais. Baza na ya bango système. Na kibo Nzambe na bango eza ya bubango eutaka na kati ba chinois bazano ya bango eutaka na kati eza kabi et puis ba occidentaux ba koka ko coloniser bango te ba kenda na chine par exemple ba ishua ba chinois ba boya ba bunda bitumba bima c'est pourquoi ba chinois batika na culture na bango ba japonais batika na ya bango mais biso oto ndima bango nde biso oto changea to changea to koma na kambo voilà oyo ya bango ba mema yango la lobby na ebandele ezala ki bitumba parce que balinga ki biso to exprimer bonzambe na biso te yango ko bondisa biso ko nyokola biso ko ina biso yango wana na yoka ki otanga ki makambo ya kindoki ezali kindoki na ndenge na bango nde bango babengi kindoki. Oh. Pona biso to boyana na makambo wana. Okay. Donc bakomaki na niveau ya bayinisi biso makambo na biso nyonso. Na introduction awa outai kolobalika moko ya motuya. Soki mutu aka azwi loposo na ye akomi kocha choko. Na loposo na ye moko elinkolo baki amilingi te ndenga zali bongo na komande pembe pona koma kitoko voilà nyonso wana pona nini pona ba mindele wana tango ba ye bayinisi biso bobiso bayinisi biso loposo na biso bayinisi biso pe makambo na biso nyonso kiponzambe na biso y compris kiponzambe na biso nde yango wana omoni makambo na biso nyonso tokomi kofinga yango ndenge tokofinga moninga azali moindo nde ndenge pe tokofinga moninga ke yo ozokosala kindoki zoka nde ezali kindoki te ozomona ezali makambo batie biso na moto mpona koyinisa oyo nyonso ya biso ou bien oyo nyonso ekokani na biso. Nde balobi o bango ba memi ezali bonne nouvelle. Yango balobi ya biso eza mauvaise nouvelle. Ya biso eza mauvaise nouvelle. Ya bango ezali bonne nouvelle. Ozomona. Eza mozi déjà nous sont déjà ba terme ozomona ke non bato ba osakana l'esprit ya bato. Basakali ya biso eza bonne. Ya biso eza la mauvaise. C'est que biso tout basakali na biso ma bête depuis Nzambe ke la biso comment?
Bangonde ba miembeli biso ah parce que bazali l'objectif ya komela biso civilisation. Civilisation wana ndenge tolobaki na ba mission eleka eleka biso tezalaki na civilisation bato ya yambo. Yango ntango tokoma na kote ya mokandamu na bango mosantu tokolakisa ndenge makambo ebele ezali kuna mosusu bakopia yango epai na biso moko baye kozongisela biso na ndenge na bango wana ekomi preuve ke soki réellement bakopia biloko na biso seke biso nde tobanda bonzambe biso nde tobanda bango mpo bakomaki industrialise na ba 19e siècle nde bazwi bokasi wana ya kosala baavion banini ya kovoyajaka babato baya epai na biso bakuti biso nanu toza na étape na biso na se tozomata malembe nde bayaki na posibilité ya koimpose biso ba imposer biso na kobeta biso na koboma biso la pesa nano exemple moke bato bayebaka te awa na ba mikili ya poto na ba 16e siècle lokola uta ikoloba makambo ya ba siècle passé ezali na eloko ba bengi inquisition aussi oyebi eloko wana inquisition ndeko oyo ba église catholique salaki eboma batu eboma batu kokoma awa na ndika makama bonzambe ezali ya koboma mutu ya koboma mutu epona pona za ezaki ezaki elekaki ata o massacre ba rwande basali pa na biso elekaki nombre ya biso za ba 10 millions mais bango ba boma plus de 10 millions pona bonzambe kaka sikoyo na tuna yo mutuna boni boni awa epa na bango na poto babomaki koboma mpona bakomisa bato bandima makambo na bango wana bonzambe baimposaka bongo ebongo sikasiki oyo epa na biso kanisa nano eloko nini bakoki kosala mpona bandimisa biso makambo na bango sika bayaki koraze mpenza usa ou rien usa ou rien asalaki koleka basala ki koleka soko mo lelo sikoyo bato bazali kaka boye na biblia na bonzambe na ya oyo ya baba ezali maladi o batikela biso parce que onyokoli tellement moto onyokoli tellement moto onyokoli tellement moto suka suka amoni siko monyoko wana komi lokola e komi normal ndi atikala nango apesa bakoko na ye bana bana na ye bana tibiso lolo to tikala nango voilà del fait koma boy donc to to meseni nango to continuer nango yango to komi komona nango normal alors que za normalité eza normalité et ben bon mokasi neti bango tozwa na kote na bango ndenge bayaki balobaki yo te o makambo na bino banoir biloko bozosala wana eza bonzambe te ezaki bondoki tout ça yo pesa nano avantage ya kibonzambe oyo bango bayaki okuta avantage ya kibonzambe na biso ezalaka nini mwana bantu mwana mutu oyo colonisateur ayaki kokuta vie na ye ezalaki ndenge nini décrire nano vie na ndenge kibonzambe na biso ebanaki ko conduire le bantu mwana ya Congo à l'époque décrire nanu po lakisa ke kibonzambe ezalaki ya solo na kati na bango d'abord pona kolakisa nanu bo kibonzambe ndenge ya biso ezalaki na kolobela yo nanu likambo ya ordre ordre naturel na discipline. Okay. Ozomona na ba communauté na biso na ba bakoko na biso bayebaki eloko ebengi par exemple police te bayebaki makambo ya na communauté bazalaki na makambo ya mabe te parce que bazalaki kovivre na bondeko. Soki yo oza na kati ya communauté obuki mobeko okoyeba ndenge nini mobeko wana yango moko ekofrape yo automatiquement parce que bazali kovivre en respectant ba mibeko nzambe akela nango mokili
Nzambe akela mokili na mibeko na ye ebele ebele akopesa ba loi ya nature la ba loi ya nature bazaki na besoin ya 10 commandements te au monde ya mema te bazaki na ba yebaki ba loi ya nature bazako vivre en respectant ba loi ya nature parce que ceux qui osent respecter loi ya nature yo moko koyeba na bolamu na mabe ndenge nini ekoki koya na kopesa yo ndakisa oui. Ya courant par exemple omoni courant ezali ezoko faire partie ya loi ya nature soki okei ko simba courant ozala oza na biblia na loboko mususu simbi courant ezala ozali na biblia te ezala mwana moke ozala mokolo oke kosimba courant ekosala ni ekobeta oye bake oye ezali courant oye bate ekobeta yo po ezala loi soki ozwi ballon obeti yango na mur ballon wana ekozongela yo na force moko oyo beti yango na kati ya mur eza ba loi eza loi ballon ekolobateke non toko ezali mwana moke a beti yango na mur ekozonga te ou bien ezali mwasi to mobali a beti ballon na mur ekosala boye non obeti yango na mur ekozonga ezali loi ezala mundele nde obetaki ezala mutu mwindu ezala nani ekozonga yango nde babengi loi po ezali general ezali general ezali loi na loi wana nzambe mutu akela yango sikoyo bakoko na biso bayebaki kovivre ndenge wana bayebi ke awa loi elobi boye na koki kosala par exemple kosimba courant te loi awa elobi soki na beti ballon na mur ekozongela ngai avec la même force proportionnelle ou bien soki nalingi kobeta ballon nazala conséquent obeti ballon ekozongela yo so obwaki soi na likolo otali likolo zongela yo na se alors na koyeba baloi wana ezali kosenga modele moko ya kovivre na yango yango nde bonzambe na biso nde makasi ya bonzambe na biso oyo bazalaki na yango na oyo wana ezalaki ke okoki koyina moninga te parce que oyebi ke yo na moninga wana bozali bikelamu ya mutu moko ndenge yo kovivre bonzambe na yo na kati bonzambe na kati boni okokende kosala ye eloko oyo yo kolinga te ke omisala yo moko omoni un peu pa ya bonzambe na biso yango wana ezalaki harmonie na kati ya société okomona mutu aza kobombela moninga biloko ya kolia te mutu aza kokabola soki obombeli moninga biloko ya kolia oza na mbano na yo mbano wana ta mosusu ezali yo te mutu okopesa ye mbano wana me nature la loi ekopesa ye mbano ye mpe akolinga te parce que à enfreindre loi. C'est pour ça qu'on a bako qu'on a biso même mole kinzela bi. Biso tozo li ya papa. Yaka belema, belema, yo pe chali boko. Yango wana. Po apoi mutu azo le kananzala ya zo li ya. Ki azo ko li ya. Papa belema, mutu a famille na yote, ndeko na yote, mole kinzela a belema po loi lobi ko tika muninga le kate oyebite. Tamo so asa di 2 jours a l'été. Bengaye. Bengaye. Alia. Parce que Azali est que là, moulokola yo. Alors, bozambe na biso yangoana. Ezala ki na katia misala. Ezala ki na katia ba récitation te. D'où ba rit na biso moussousso ba mou ba mindel ba benyake ba kindoki. Ezala ki certainement na mouma oyo.
ce qui bat toute société moni peut-être que basali et loko moko ya bien te o babuki mibeko basaki na ba rite yako yako senga bolimbisi yes bazalaki na ba rite moto devant ouais. Mai voilà. Na kati ya zamba bakere balele basali ba sacrifice po likambo wana esi la na société na bango bazalaki na barite belé barite wana linkoloba ouais. Bazalaki lokola batu bazalaki na bomoko na nzambe bazalaki na connexion mm-hmm. Bazalaki na possibilité ya koyeba epai nini kobongisa epai nini ko améliorer mm-hmm. Ozomona na pona olingi ko o améliorer loko boye esengeli osala boye osala boye osala rite songolo pakala. Mais ezalaki te que akolamuka kaka na tongo boye akomi kosala eloko ndenge alingi. Na uti koloba ke eloko makasi ya bonzambe ya bakoko na biso ezalaki le fait que bazalaki en nature na mokili mobimba na ekelamu nyonso na kati ya mokili. Yango wana na bakoko na biso akoki kosolola na nzete. Nzete akoki koyebisa ye makambo. Nyama akoki koyebisa ye makambo. Me na po okoma na nivo wana ya nzete biso makambo oyoka, mm-hmm. Ezali nivo ya bonzambe. Ezali kindoki te. Kindoki, ezali une façon ya ba... ba pesi biso pona ko comment je peux dire pona ko déconnecter biso hein mm. Ezali ba mo ba pesi biso pona ko déconnecter biso na pesi na uta ko pesa ndakisa wana loposo mm. Hein soki ba pingio oza mwindo makasi mm. Et déconnecter yo olingi réalité wana te ya koloba oza mwindu makasi mm. Alors que kozala mwindu makasi ezali yoko malamu ozomona me okoboya kozala mwindu makasi mm. Parce que ingite ozala identifie lokola mutu mwindu lokola mutu moko ya se nde ideo ba ideo mutela yanango soba bingo mwindu oza pamba mutu ya se kolinga bongote voilà. Dendenge moko lokola mo wana ya bondoki ba sali yango ekoma lokola ezali mo moko negatif ezali negatif te ah. Ezali pouvoir okay. Ezali pouvoir oyo mutu azali na yango parce que tobosana te ke na bolamu na mabe nyonso ekelema na nzambe mm. Et que la main en Zambé, ce qui est une gare Koloba, ce qui est Zalaki Zambé, Mbeletozana Nyoka te, Azako soit Batu Mutwa Kupi, Mbeletozali Naba Nkosite, Bazako attaque Batu Mutwa Kupi. Mais bon Zambé na biso, Yangonde Zaiko Sala, que ce qu'on zali en harmonie na bon Zambé na yo. Okotambola elongo na nkosi ndenge bato baza kotambola na bayimbwa okay. Akopesa yo exemple ya armée éthiopienne mm. Oyebi ke Éthiopie ezali moko na bamboka na biso ya mokili Afrika mm. Oyo bakoloniza te bakoloniza bango te bakoloniza bango te mm. Pona nini bakoloniza bango te mm. Pona armée na bango bazalaki na bonzambe ya makasi oh. Arme na bango bazalaki ko utiliser bankosi ndenge awa ba utilizaka bayimbwa soki arme ke na champ de bataille ezali na bankosi liboso na bango bakotinda ye akei a dépiecer l'ennemi yango wana omonaki armée italienne ba pakata kokate akima voilà nyoso wana nini ezali
bonzambe na biso soko ke lisusu na Kenya na ba o ba bengi ba Masai okomona za ko demo ko domestiquer ba bankosi aza ko domestiquer nkoi kasi bon biso kasi bon ko la sika bazo raconter na Bible ya Mundele que Adam na Eva banda ko vivre na ba kosi na ba na nini na ba nyama bazaki na harmonie na nature c'est là où j'ai besoin bazui histoire on a kaka na et pas na biso et pas na biso to zalaki effectivement bongo to na ko vivre na harmonie comme bango bazo tout Adam na Eva na kati ya jardin d'Eden bazo vivre na harmonie akoloba bwa ko benga kosi yaka basololi basololi pe au kende bo nzete et yo ki e ye pa yo ki nzete harmonie na nature njoka harmonie na ba koko na biso ba vivra yango na mabele awa mabele na biso ba vivra yango ba vivra yango me yango na lobi esengela ki sikoyo ba oyo ba ye ba kase harmonie wana pona bazwa biso facilement ba fan de la biso facilement de musala baliaki na yango wana. Alors, ezali musala ya passe ezali ki facilité yango na zoloba batu bakufaki batu ba kataki ba mususu maboko ba ezalaki donc forcé kasi nde yango yo po moye to tia element ya Leopold 2 ezalaki te po na émission moko osenga kake moko to abordé makama spiritualité tia discours ya Leopold 2 po ouais, bana mboka ba yoka yango makambu Leopold 2 déjà atimbelaki spiritualité na biso abi batu wana bayebi bunzambe oye na bango te na makambu ya bino bokende ko détruire yango oyebi voilà. Oyebi discours wana mais moi to tiango a te po mindele ba protéger discours wana so to tiango te ko le ka ligne te bon le bena bango moko avant ba ya Leopold 2 azobi sa missionnaire na ye ne bozo kende wana bayebi ke kozwa mwasi ya muninga za mabe bayebi nzambe za nani bango moko ba rekonesa me pona nini kasi ba mena bizo kristianisme papa kaibe pona nini bayeba ki ke toza na bonzambe ba ke me mena bizo kristianisme pona nini kasi yango na zoloba kristianisme ba memela biso ezali pona ezalaki instrument na bango ya kofande la biso yango na mutu ezalaki lokola ABC na bango ya kofande la biso na yango na mutu oti koloba awa denge Leopold 2 azali koloba na ba missionnaire liboso bake batinda bango kuna na epa na biso azali kokotisa bango ba formation ya ko lakisa bango ke batu epai bozo ko kende wana baza na bonzambe ya makasi ya kafuka wana Leopold 2 donc bozo ko kende kuna te po na ko lakisa bango bonzambe po bayebi nzambe bozo ki basango bazalaki ba missionnaire deja ya ndenge na bango ya mindele abi oya bino bosala kawa boke yango te boke ne kolakisa bango yango te parce que bayebi makambo na koleka ta bino koleka même bino bayebi bonzambe bazali na bonzambe voilà. Yango komona babengi epai msusu babengi nzambe ya pungu epai msusu babengi maweja na ngila epai msusu babengi zakomba donc ayebaki ba kombo nyoso batu babengaka nzambe alobele yango na diskou na ye yango wana sikoyo apesaki bango ndenge nini esengeli basala po bafandela batu na kati ya mutu kosala wana nde entre autres ke mundele okoki kolia mesa moko na moto moindo te okoki koyamba moto moindo na ndako na yo te epo ofutisaka bango pako ntango iso ofutisaka bango ba obeta bango bafimbo donc bapesaki bango liste mobimba ya makambo oyo bango esengeli basala soko tali na discours wana okomola makambo ya bonzambe te
okomona makambo ya bonzambe kuna na kati te. Wana eza liko eloko ya liboso. Eloko mibale esengeli pe koyeba tango baye na christianisme wana. Na utai koloba wa to utai koloba makambo ya inquisition. Inquisition ezo lakisa deja e pa nini christianisme utaki. Et pas le christianisme, et où t'as qui? Ouais, ils allaient qui makambo ya bonzambete, ils allaient qui makambo ya coloniser, co-esclavagiser. De origine christianisme angola. De origine. C'est instrument tout ça loko aboué pour te que konzango ba tu na mokili. To konzango ba tu. Yango ana omoni na tango ya kalawana. Na christianisme yango moko elobaki nano pona ko na ebandeli elobaki mwasi azali na molimo te omoni epai na bango bauti deja bazaki problème makasi na mwasi émancipation ya mwasi et yeka kana ya pas longtemps mwasi azali eloko pas pa na société na bango voilà ekotati na kati ya biblia na bango ekotati na biblia na bango mais sikoyo et où t'as qui déjà na début na ebandeli na bango pour na bango mwasi azali na molimo te mwasi il faut qu'on détruire ye il faut qu'on tumba ye ba tumba ba se belé ya Jeanne d'Arc ba ye inquisition Jeanne d'Arc ba nini voilà donc na modèle wana nde pai ba célibat ya ba prêtre et où t'as pour afana na mwasi pembeni te akoki kozala na mwasi na pembeni te parce que mwasi azali moto te azali molimo te azali na molimo te azali eloko mtsusu asa demo omoni to wala nde origine ya epai to uti na christianisme mingi penza ba katoliko basali ekomi ya ba mibali mais na kati ya kozala mibali na mibali wana tobosa na te bo sangi si nzoto na kati ya mibali e bandaki déjà à l'époque ouais ba homosexualité wana parce que oui parce que pona bango o comprendre que moi si ba chaki déjà pembeni bazalaki nde mibali na mibali déjà à l'époque et bazoko kamba masolo wana na tango bazoko kamba masolo wana bazoko kamba yango na ndenge ya armée lokola ndenge ezalaka armée. Parce que tant que vous avez une inquisition, vous avez une armée qui est en train de se faire. Pour que vous avez une armée qui est en train de se faire, vous avez une christianisme. Vous avez une armée bongo. Est en train de se faire. Vous avez une armée qui est déjà entre le cas de la pote et pas de la bango, elle a créé un bongo. Vous avez une armée qui est ezalaki ndenge na oya koboya tokoboma okoki ata kokanisa eloko mosusu te soki otangi credo credo ezali babengi na lopoto profession de foi ya bakatoliko soki na kanisa ki nalingai na mema yango tochango ata makomi okomona baza koloba mutu oyo akoboya kondima makambo oyo kombo na kotumbama ozomona tala nano degre ya violence nde eloko wande babengi yango bonzambe nzambe azalaka bongo babengi yango bonzambe nzambe kaya nzambe oyo aza bongo we me nauti koyebisa yo awake na bonzambe na biso ya bokoko ezalaki te ke eza na mutu moko akoyebisa yo ondima boye soki ondimi boye te ekokomela yo boye ezali na mutu te ezalaki yo na nature na yo yo na mibeko akela yo moko na mibeko nzambe akela olingi olandi olingi te olandi te me ya bango ezalaki esengeli olanda olandi te babomi yo bango banani bango banani ozomona bamipesaki pouvoir wana
ya ko décider que bato balanda kaka makambo na bango de origine ya christianisme yango wana et origine ya christianisme de en fait christianisme yango wana yango wana. Alors ezali ensemble ya makambo oyo bango ba imposer yango batu ezali te que non ezali makambo nzambe ya lobi poto uti ko definir awa ki bon nzambe nzambe asana kati nzambe akokende koyebisa batu moko boye te que non ngai na lobi boye mpona bo batu boye non nzambe akokomunike na motu directement. Bango sikoyo pona intérêt na bango. To bosana te, intérêt na bango ezali colonialisme, esclavagisme, capitalisme, racisme. Pona bafandisa makambo na bango malamu, yango bazalaki na ba mibeko nyonso wana batia yango ensemble pona ko imposer yango bato. Parce que tant qu'on a déjà na kati ya ma, na boule wana tant qu'on a eza lokola ba koti sio na kati ya ndako une fois on a na kati ya ndako wana makambo nyonso oko réfléchir oko sala kaka en fonction ya o eza na ndako donc ba enfermé yo yango mingi penza na ko définir ecclesia eza lokola plantation ya ba esclave oh lobela limbola yango kasi papa eza plantation ya ba esclave mental au moins ko zana définir yango ecclesia na grec ezali assemblée mais yo assemblée c'est effectivement assemblée un assemblée. Groupe de gens mais un groupe de gens oui. Voilà. Ezali groupe ya bato basangani baza kosala omoni ndenge ezalaka na bilanga oza na bilanga na yo oza na bato na yo baza kosalela yo mosala na ferme soki bato wana baza ba esclave na yo baza kosala kaka ndenge olingi baza bana misala na yo baza kosala makambo yo oyo yo olingi nde ndenge moko na eklesia ezali na batu basangani na kati ya lingomba wana baza kosala makambo ndenge mokolo ya eklesia alingi ezali ndenge nzambe alingi te naye te soki tozoka na place wana ezali ndenge mokolo ya eklesia alingi ezali ndenge nzambe alingi te parce que eklesia ezali ezali assemblé ou eza créé par mutu ou batu moko boye po tosala eloko moko boye ya kosangisa batu alors voilà. Donc bokosala na kati ezali biloko oyo bango bayebisi bino bosala voilà na objectif moko boye voilà ozomona nde pai batu baza kwa kosala différence penza mingi te tango deja basi bacheyo na kati ya bilanga ndenge wana apeso misala kosala na kati ya bilanga wana ozo kosalela kolo bilanga ça n'a rien à voir avec nzambe o nzambe aza besoin te que yo osalele bilanga c'est pourquoi il y a des appartenances o ngana za catholique Nganaza protestant baptiste, ouais. Nganaza ouais. Protestant pentecôtiste, et Nganaza. Mm-hmm. Parce que, au côté là, au Komata Komata, ils ont un chef pour la catholique, des papes, au moins et pas la pentecôtiste, ils ont un petit, au Komati Nasuka, Mukondina Bango Azali. Donc, et le roi de Bassala Azali, et le roi de Mukondina Bango, n'a pas objectif, n'a pas. On a un témoin de Jova. Au Colandela, et ça, Moutumoka Banda qui témoin de Jova. Oh, hier, à concevoir philosophie, y a qui témoin philosophie, y a qui témoin de Jova. Batoubaza Kosalela, Makanisinaye, et ça, Makanisinaye, et ça, Ecclesia, assemblée, oh, y a tiens en place. N'appelle cet exemple, Moussousou. Oui.
to zwa kaka église église catholique. Oyebi na église catholique, ezali na église catholique ya Roma, na église catholique anglicane. Anglicane et puis orthodoxe. Na orthodoxe. Tous à la pomme, on se bat à la ndenge moko, baza makambu pembeni. Baza na makambu presque ndenge moko. Mais ndenge nini na nos différences entre église catholique na catholique ya Roma na église catholique anglicane. Et outi différence et outi na roi ya Angleterre. Babengie Henri VI. Roi wana na elekoleka alingaki basi mingi. Alingaki kobala basi belé. Mais yo yebi ke na église catholique ya Roma et pa ba outi makambo ya basi ezalaki te po na bango basi bazanga molimo donc esengeli bango bazala kaka entre bango mibali lokola bango avec philosophie wana ya mibali mibali balingaki te ke église na kati ya Angleterre église na bango catholique na kati ya Angleterre et permettre roi aba la basi ebele yango roi na ndenge na ye ya roi a décidaki akaboli yango yango ko créer a créer église na ye catholico anglicane esika ba pasteur ba balaka ba bishop ba balaka esika ba prêtre ba zo bala ozo comprendre parce que valeur na moi c'est bité moi sinde asala ka mobali valeur na moi sinde asala ka mobali pour ni to che musika biso to lingi basi voilà comme roi lingaka comme roi lingaka basi habité moi si azali mutoyo wa koza musika na mobali te na mobali te ozomona yango sikoyo isali différence entre église catholique ya Roma na église catholique ki bonzambe za wapi wana yebisanga iki bonzambe za wapi na kati wana baoyo bakomi ko batikali baza ko salela soki azali prêtre abali ba bishop baza ko bala ngambo moko ngambo mususu batikali baza ko salela soki azali prêtre aza célibataire soki azali archevêque atikali célibataire bazo landa mibeko ya eklesia po yebisanga i bonzambe ezali wapi wana sikolo nzambe ye moko oyo akela biso akoki koloba na mosusu yo bala na mosusu alobi na ye yo kobala te voilà obala kaka moninga na mobali voilà ozokomona voilà. Makambo wana bato bafandelaka yango te po bakanisa yango na moyo ya lelo soki olobeli yango ekomi a osali peche po na nini po syndrome kota na kati ya mutu. Malade oyo benga wana kati ya buku na. Malade wana tozo kolobela banda to bandaki ese koti na kati ya misisa ya batu batikali baza kosala makambu baza komiye bate. Yebisanga ibonzambe ezali wapi wana. E soki tongi to compare ki bonzambe ona ya bake ke eklesia na oyo biso tozalaki na yango wapi penda tokolo bake awande na kibonzambe ezali ya biso nde ezalaki kibonzambe parce que ya biso oza ko vivre yango na kati ya vie na yo oyo yango wana oyo ezali kosakana eza masano pamba te na moyo ya lelo yo moko yebi toza na baprêtre kuna kidikidi baza na basi na ouais. Bana comprenant habi a donc on zambeza sur ce wana te voilà toza na ba oyo ya anglican non seulement baza kobala mais ba komi kobala na entre bango basi na basi mibali na mibali autorisé ki bon zambeza sur wapi ki nzambe bo ki bon zambeza sur wapi mais ya biso ezalaki
harmonie wana kubosa na te harmonie wana ezalaki na kati ya ba communauté na ba village na ba bato bazali ko vivre na bolingo ya solo solo okoki kokuta mutu azali mendiant te okoki kokuta mwana azali chege te et sur et... okoki kokuta mwasi ya ndomba ya ndumba te mwasi ya ndumba te okokuta te parce que mwasi nyonso soki azali na posa ya mobali ako se retrouver na kati ya mobali moko akoki kozala na basi ebele mais identité derrière pona ko désacraliser na moyo ya lelo ba désacraliser ki mwasi na bom na ki mobali na époque na biso ya ba, ya bonzambe na biso est-ce qu'on pouvait imaginer basi baza ba lesbienne ou bien mibali baza ba gay est-ce que ça pouvait s'imaginer ça ne pouvait pas s'imaginer mais ba oh ba parce que na kati ya église chrétienne étondi parce que na toti koloba que eza lisusu likambo ya nzambe te ya bonzambe te est-ce que ça la ka ya ki bonzambe eza... pa eza lisusu te ezala ezalaka ya ki bonzambe etika kozala ya ki bonzambe te ya solo etika kozala ya ki bonzambe te ezali ya ndenge ya bato bato basangani balobi bosala boye lokola o nzambe alobi nzoka nde nzambe atika ya koloba te sikoyo namoni tokomi na mwa suka ya parti oyo olobi makambo ya minene minene mingi nakosenga yo osala mwa conclusion moke na parti oyo touti koloba poto tokozongela lisusu poto tolimbola lisusu mingi me na parti oyo toningi nano to respire to sukisa awa mwa moya ya suka ya kopesa mwa idée mwa conclusion ya makambo oyo bato mwa doute moke etikali sur bonzambe na biso et que bao bao continue croire que christianisme o ba memela ki biso eza yangonde ki bonzambe o ya biso eza ki bokoko ya pamba sukisa nanu na wana tiana no mwa sete mususu ya suka avant to sukisa alors sete ya suka na kotia na ya koloba boye parce que banda to banda ki masolo na biso tozo kolobela racisme tozo kolobela esclavage tozo kolobela colonisation ya ndenge ba mindele ba memela biso ona nini po mondele ayebaki bokasi na biso ndenge pe lokola mondele ayebaki bonzambe na biso me na pona akokisa makanisi na ye ya koyiba biso ya kofandela biso na moto esengelaki na ye alongola biso bonzambe na biso akomisa biso mosika na nzambe na biso po ete afandela biso malamu malamu na moyi ya lelo akimisa biso mosika na bonzambe na biso afandela biso na motu nyonso oyo tozali kosala na moyi ya lelo oyo biso tokanisi toza kosala bonzambe tozo kosalela nde mondele esengeli tolamuka po toyeba kozongela bonzambe na biso na ntina te tobongisa bavi na biso mokili na biso ndenge nzambe alingaki ezala tolongwa na makanisi oyo ya ndenge mondele atiki biso ndenge mondele alingaki biso tozala mpona ye aexploite biso malamu nde epai nini tozo kokende ya kodemontre avec baelement kolakisa ndenge nini mabe nini mondele asala biso mingi mpenza babelge basala biso babomi biso koboma badetruit kokanisa na biso badetruit makanisi na biso totikali polele superficiel polele toza lisusu na misisa te bino moko boyebi soki nzete ezangi misisa nzete wana mopepe moke kokwea
En tout cas, merci na image au sukisi nango émission oyo nde yango wana to linga kitoya o ezali kaka moi e bandeli to remercie mingi na fondation oyo te ya ko démontrer malembe malembe comment makambo oyo mundele ayaki na yango pona koloba ke non yango bonzambe nde yango oyo nzoka eza nde o ba benga yango blague blague mbeka ya blague biso nde totondaki bonzambe biso moko tozalaki banzambe comme yo moko koloba tozalaki na bonzambe na kati na biso même entre biso tobanaki koteyana ki bonzambe te makambo ya koteya wana ezali sur le kambo bango nde bamemi epa na biso toteyana jamais ki bonzambe ozobotama ozala ki bonzambe na kati na yo. C'est pourquoi Kibonzambe et se confondant même la culture Nabiso. Culture, tradition, spiritualité. C'est comme si c'est là qui est lokomoko. Papa Kayembe, Tokozongelo, Lissousou. En tout cas, Sengo Mingi et puis Matondo Mingi. Namakambo ya minene minene, Oyozo, Teaba na Congo. En tout cas, Nzakumba, Azala Nayo, Nzambe Nabiso, Oyo, Bakoko Nabiso. Nzambe ya pungu wana asala na yo otikala bapesa yo makasi otikala kopesa bana Kongo mayele ya minene minene oyo po tozongela vi na biso tozongela kibonzambe na biso po tozonga makasi to etone mokili. En tout cas, merci beaucoup et à la prochaine.